la chaîne qui vous édifie. Atelier à Sokolié. Parce que batu bamona kazana makila azana zei. Ezape lokola batu ya mokili. Na tango zali na pasi. Na tango zali na ezala na malade, ezala na pasi, ezala na koko, ezala na loko moko pauvre tout. Muta kolinga yo azate. Menzambe soka lokoti ya sukoli yo. Abongisi yo. Apesi yo nyonso abimisi yo na basi na miso ya bato. Bato nyonso ata oyo baboyaki yo bakotala yo. Mais le lenge na yo sikoyo kotambola ndenge nzamba solo banesekele obanga ye okanisa ta makambo oyo ye asalaki pona yo na ndenge asukolaki yo okobosana yango apesi yo puissance apesi yo nyonso ale yo obimi na yo olingi yango te oboyi kobatela nzoto na yo bameshe oyo ezali kosalama na monde ya ténèbre bipai na bipai Nzambe yazali kopekisa biso yango parce que yo mo Christ lata na ndenge esengeli olati no mo biloko matoi moko ya mwa moke mwa periki no moke osali mwa makesi na kitoko mo poudre no mafuta na kitoko pakuli olati kitoko bo olati maputa na yo tango zo bimo zo kene ko kumisa Nzambe na yo na esengo na ba ange na likolo bazali ko sepela mais lelo tozali ko kemela kati na beglise akokamata pantalon alati kanga nzoto nyonso tu akokamata makiasi lokola zabulu moko boye azokende kopumbwa na butu ezali malamu te ndini Nzambe akosala différence na bana na Nzambe na bana ya Satan différence ezali te Nzambe azoluka nde tozala différent na mokili parce que mokili ezali ya biso te tolakisa yango différence wana fo tolakisa yango tokangisa na biso suki mais suki ya simple suki oyo eza teke bato ntango leki boye bato nyonso baluli bitu bazotala yo ozomona parce que lelo na olanda na kati ya kokangisa suki bakomi yo soki eza noanye ye awa eza mabe il faut ezala boye il faut ezala mais comment bana Nzambe bakomi kovivre na kobanga et pourtant l'évangile na biso eza ya kobangisa te non yesu apesi biso évangile ya kobangisa te yango lelo oyo soki tokoki kodevelope makambo etali neti suki kangisa suki na yo mama kangisa suki na yo mais fais simple eloko nyonso kotia na mutu na nzoto ezala kaka simple ke biso tokoki kovivre na kobanga te wana ezali mangungu ya Satan azali koya mpona kodétruire pe kodistraire bana na Nzambe tandis que Nzambe alobi bongo te soki Nzambe alobaki bon pourquoi apesaki mayele epai na bango basala po ete tozipaka banzoto na biso pourquoi jamais yango Nzambe azosenga biso bana na Nzambe tozala na discernement ozomona mais lelo tozokende na baeglise oyo tozwa bapase bateya mateya wana boye na boye okota na eglise kutu bavandaka na liboso na bapatron na bango ekangami epuis avandi bien te ta mosusu bamini jupe alors basala pene bamosusu basalaka na betonga na bango oye na jupe ya mokuse oye na pantalon kaka na porte bazongisi yo soki bapaster mpe basali bareunion bayokani basala eloko wana changement kokota eloko wana lingai na bakisa yango wana donc Nzambe apambola biso HP Media, la chaîne qui vous édifie. ote bandeko na biso na lisanga ya Yesu Kristo toye lelo tokoka su kopartage oyo molimo apesi biso tobandi na kombo na Yesu. Mama Patricia ko obondela basi yawe Nzambe tata topamboli yo tokumisio na ngonga malamu opesi biso toyekoloba no merci papa kolo tozali na fin soif ya koyeba liloba na yo oyo totikela biso liloba wana oyo eza Yesu Mesia yango kolo mama oyo totika yango na maboko no Saint-Esprit teya biso lobela biso inspire biso en fait toyeba oyo yo olingi mpona biso
tolongwa na ba culpabilité, mais tosala likambo avec liberté, parce que ta parole nous dit c'est par la liberté que Jésus-Christ nous a affranchis. Kolo tolingi liberté wana eza kati na biso. Ezala te oyo mokili eza koloba ou bien oyo moto alobi, mais tolingi au Saint-Esprit olobi na kombo na Yesu. Totikeli moment oyo. Amen. Amen. Ngai na parler du Saint-Esprit, na lingi to lobela likambo ya culpabilité. Lelo peuple de Dieu mingi nazonga côté biso basi ba maman biso basi. Culpabilité ekoti mingi. Alors eye kosa pe ba jeune ba komi un peu désemparé. Pourquoi na lo Bible? Les interdits oyo Bible bon, c'est nos sœurs tolingi bango mingi, ba sœur na biso tolinga bango mingi. Na passage à 1 Timothée chapitre 2 verset je crois 8-9. Et pas yo balobi, Paul a lobby, je veux aussi que les femmes soient vêtues d'une manière décente. Après, ayez na moi bamipe kona sewana otozo kona elobeli bichou, elobeli damba, tout ça là. Moi la lingi vraiment pour wana. OK. Saint-Esprit a éclairé biso na situation oyo ya ngomte komema biso toyeba aussi tout ce qui est perruque, ndenge tokoki ndenge tozolobela nyonso eza na kati ya bomwasi kwa. Na éviter soki sœur na biso Marie aza na mwa intervention mpe nano wana bato wa chapitre oyo kopesa ezali na 1 Timothée 2. tango na Timothée 2. 1 Timothée 2. 9. 8 à 9. 9. Non, 9. Ah, 9. 9 tina 12. OK. Natangango. Yo tanga na français bongo. Je lis au nom de Jésus. Amen. 1 Timothée chapitre 2 verset 8 9 à 12. 9 à 12. Je lis au nom de Jésus. Je veux aussi que les femmes vêtues d'une manière décente, avec pudeur et modestie, ne séparent ni de tresses, ni d'or, ni de perles, mais qu'elles séparent des bonnes œuvres comme il convient à des femmes qui font profession de servir Dieu. Que la femme écoute l'instruction en silence avec une entière soumission. Alors, 12, je ne permets pas à la femme d'enseigner ni de prendre de l'autorité sur l'homme, mais elle doit demeurer dans le silence. Amen. Amen, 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 amen. Tokota na lingala po bandeko. Tokoka kososola bien na 1 Timothée 2 tobandi na 9. Totangi na kombo na Yesu. Amen. Basi pe ndenge moko nalingi balata na ndenge ebongi, na ndenge ya malonga kasi na lofundu te, balekisa ndelo te, na kokangisa suki, batika kolata biloko ya or to mayaka to bilamba ya talo mingi, kasi bapesa nzoto na bango kilo na misala na bango ya malamu, ndenge ebongi na basi oyo balobaka ete batosaka Nzambe. Na tango ya mateya basi bafandanye pe balanda yango na bokebi nyonso. Napesi bango nzela te ete bateya to bamitia liboso ya mibali.
makasi basengeli kofanda nye. Amen. Alléluia. Amen. Touti koyoka na mokanda ya 1 Timothée 8 9 à 10 tina 12 lolenge nzambe azali kolobela biso basi. Azali kolobela biso basi na sensi nini parce que mokanda na nzambe azali kolobana na biso. Ndenge azali kolobana na biso elingi koloba te ya liboso azali koloba ke banzoto na biso ezali temple ya molimo mosanto. Esengeli ezala kitoko ezala malamu. Alors soki ezali malamu te alors ezali mabe. Alors ye yango azali kosenga biso surtout elateli ya biso bana na nzambe. Po mingi tozali komona bakoya na lingomba elateli ezali malamu te. Yesu alobi tozala propre, tozala bien. Ndenge balobi kuna na Job 33 soki tokiti na 18 beba 17 okomona ndenge alobi bosukola bilongi na bino kitoko, bopakola mafuta ya kitoko, bosala malasi ya kitoko pete tango bozali kobima liboso ya nzambe na biso oyo abengami mokonzi na bakonzi bolomba solo kitoko. Yesu alingili biso bongo. Metango tozongi na mokili toye kokuta biloko nyonso ya mokili oyo babimiseli biso ezali mabe te, me elateli na biso nde biso bato tozwa yango te yango ezali mabe. Na kolata jipe suka banda tina kwisi or ke tango bazoba nzoto na biso ezali temple ya molimo santo loke esengeli kobatela yango, esengeli kolata malamu surtout biso ba mama weyo kolata jipe na yo me ekoki eleka genou ezali malamu mingi pona sili ya respect liboso ya batata tango tozali kokende na église ou bien na balabala fu nzoto na yo ezala respect. Biloko ya matoi ndenge azali koloba natangaki chapitre moko ezali koloba ke voilà na Ezekiel oyo opesaki alobi nalatisaki yo mayaka, nalatisaki yo biloko ya matoi, nasukulaki yo. Amen. Bango bapesaki yo ata eteni ya elamba te, menga nasukulaki yo, nalatisaki yo ba or ya ba argent. Soki botangi na ekelesiasi nyonso wana okomona yango ndenge elobi. Nzambe alatisaki ye yango, me abosanaki, akamati nzoto na ye atia yango libanda, akomi mwasi ya ndumba. Mibali nyonso, ngambu na ngambu, bakonzi nyonso tu. Donc apesaki nzoto na ye respecté. Me biloko nyonso tu wana nzambe apesi biso me toyeba lolenge nini tokotilize yango tokolatela. Place ya na tango ya kala tina nini bazalaki kolekisela basi liboso te, ezalaki mibali bazalaki kotelama pona kobunda. Me tango nzambe amonaki kuna na Israel bitumbeli makasi bambali bazali kokoka te, yango atelemisaki Debora. Tango Debora atelemaki na Israel, Israel ezwaki pe. Ezwaki pe, mezali mwasi atelemaki ezalaki Debora. Tango Esther atelemaki na Juda, pona tina na peuple ya Juda, bazwaki pe bazwaki lobiko. Po ete basi wana batelemaki, mutu atelemisaki bango ezali Nzambe. Oui, na tango ekalizalaka bongo. Me na tango oyo ya Yesu Nzambe apesi biso lisusu, atelemisi lisusu basi oyo azali kotelemisa, bazali kopesa parole ndenge alobi na Matthieu sango na ye ekopanza na mokili mobimba bongo suka ekoya. Donc basi mibali bana mike banunu oyo babengi bamibange, sango ya Yesu ekopanza na mokili mobimba. Tala mi na Brésil, mwana ya muke akotelema na podium grande salle, aza koparle parole ya Nzambe ya mokili mobimba. Nzambe atelemisi pwete tango na ye ekoki. Amen. Donc komi na ba évangéliste ya basi mibali, Nzambe atelemisi.
alors banzoto na biso esengeli tobatela yango parce que yango alobaki kuna na Ezekele oyo zwaki ke ye asali nyonso parce que Jérusalem ye abengi ye lokola mwasi ya ndumba ye azalaki koseka Sodome azalaki koseka Syrie azalaki koseka bamboka ya pembeni na bayuda me nzokande ye kutu Jérusalem moto alekaki me comme nzamba za nzamba mawa alingaki kutu te ya kufa me abateli ye asokoli ye parce que batu bamonaki aza na makila aza na zei eza pe lokola batu ya mokili na tango ozali na pasi na tango ozali ezala na malade ezala na pasi ezala na kokoso ezala na eloko moko pauvre tu moto akolinga yo aza te me nzambe soki alokoti yo asukoli yo abongisi yo apesi yo nyonso abimisi yo na miso ya bato nyonso ata oyo baboyaki yo bakotala yo me lolenge na yo sikoyo kotambola ndenge nzambe azoloba na Ezekele obanga ye okanisa ata makambo oyo ye asalaki mpona yo na ndenge asukolaki yo okobosana yango apesi yo puissance apesi yo nyonso ale yo obimi na yo olingi yango te oboyi kobatela nzoto na yo bameshe oyo ezali kosalama na monde ya ténèbre bipai na bipai nzambe yazali kopekisa biso yango parce que yo mokristo lata na ndenge esengeli olati no mwa biloko matoi moko ya mwa moke mwa periki no moke osali mwa makesi no kitoko mwa poudre no mafuta no kitoko pakuli olati kitoko olati maputa na yo tango ozobima ozokende kokumisa nzambe na yo na esengo na baange na likolo bazali kosepela me lelo tozali kokende na kati na baeglise akokamata pantalo alati ekanga nzoto nyonso tu akokamata makiasi lokola zabulu moko boye azokende kopumbwa na butu ezali malamu te ndini nzambe akosala différence na bana na nzambe na bana ya satan différence ezali te nzambe azoluka nde tozala différent na mokili parce que mokili ezali ya biso te tolakisa yango différence wana fo tolakisa yango emona na kiseigneur bazali bachrétien ata nazalaki kotia yango basuki ya rouge basuki ya jaune basuki ya nini me ntango nandimeli yesu masiya nabongwani fo na changer na modele na nga na façon na nga ya kolobela na façon na nga ya kolatela fo na changer totalement et puis ntango ozali koleka na baoyo bayebi yesu te bakondima ye na nzela na yo me yo oyamba yesu différence ezali te baoyo batikali bakoyamba yesu lolenge nini mama nzambe akoregrete akoloba ndenge alobaki na Ezekele kuna na Jérusalem nakozongisa yo nakolimbisa yo me liboso nakosambusa yo pourquoi alobaki na ye bongo amen parce que azalaki koyoka pasi parce que ye moto asukoli yo alokoti yo alongoli makila te na mboka ya bakoko na bino pourquoi bazwaki yo te me nzambe alokoti yo ndenge azali koloba na Psaume 27 tata na mama kobwaka yo ngai nzambe na kolokota yo bongo moto alokoti yo pourquoi kopesa respect po kobanga ye te c'est ça Amen. Autant baza koloba na je crois 1 Corinthiens entre 7 il fait 1 Corinthiens 7 1 Corinthiens 7 keto tango mwasi azali kosambela azali kojipa mutu na ye akamati kitambala na ye abondeli nzambe na ye eza na kati kuna mibale basengeli bakata suki eza na mesure suki te tonda lokola suki non amen maman c'est ça tokokaki kopartage moke nayebi te mama soboza na likambo okobakisa meme ndenge alobeli na Ezekele vraiment natangaki yango nazomona pena makambo ndenge ezali nzambe aza kolobela biso donc aza na posa to changer topesi yo maloba mama Maria mama Maria nzambe apambola yo mama Patricia opesaki biso verset ya Ezekele soki okokotanga ngo moke apres natangi na lingala donc ngai napamboli nzambe merci notre sœur Marie l'intervention kitoko sali eza vraiment clair ngai na zongi mwa moke parce que en ce moment il faut tozala aussi
ya kolobela ndenge ekomi olekela tokomi oyoka même liputa oyo ya kolata donc pas seulement que tolata liputa po esa biso bien mais komi sikoyo maputa ngo fo topona ekomi na maputa ya bademon na maputa suki ya banini na maputa suki yango vraiment c'est des choses on alingi to partager lisusu vraiment ozala bien parce que ngala lingi na loba boye tokoki tozwaka liloba nzambe na chair ya nzoto te totia yango ekoma molimo notre Dieu il est esprit biso pende tosolola boye à savoir d'abord toza ba esprit dans un corps toza esprit dans un corps donc nzoto na biso eza enveloppe yango moni na ntango moto akei nzambe azwaka l'esprit yango alobi ke bao bali koadore ngai bakoadore nga en esprit et en vérité. Alors sœur na biso Marie à décrire moi moke ndenge totangi. Mais moi je vais dire aussi c'est ça sans contredire ma sœur parce que oh ma sœur alobi eza clair et eza vérité à parole de Dieu. Yes. C'est vrai na bo mwasi na biso ngana en général na moke oyo Saint-Esprit a lobelaka nga obi a lobelinga. Notre Dieu dans son amour alingeli biso na propriété alingeli biso na kitoko ya saleli biso. Yes. Eloko ngai na sosoli na molimo mosanto nzambe tata eloko azoboya c'est l'extravagance. Yes, extravagance. Na yoki ndeko nango tangi na lingala esika moko elobi kolekisa lekisa te. Kolekisa te. Tango lobi makambo ya basuki kuna etu. Donc tokoki toya te toyebisa bato bono bokanga susuki te. Eh faut tozala vraiment clair tozala spirituel. Na kozonga na ngai wana. Alors na Timothée wana epai tozotanga Timothée chapitre 2 verset 9-12 toko développer ngo. Mais pourquoi nazozwa mo introduction pourquoi tokozwa likolo epai balobi bijoute biloko matoite ilamba ya talote tout ça wana bapesi biso babi foko tika mais kaka biso yo tozopekisa totika pourquoi tozwi 12 pe tosaleli yango te tinasi parce que Paul alobi ke mwasi ateyati avant da silence Paul na nini pe tovandi silence te tozwi kote ezali kola ata boite kosimba boite kotia bijute kotia soki nini te mais na se pai balobi na biso tozoyokana te ndenge ndeko na biso mama Marie alobi ke alobi ke na Joël nzambe alobaki na ntango asuka arepandre esprit na ye mais siko na bandeko na biso bazoteya biso babiloko oyo ya 1 Timothée chapitre 2 nazozonga kaka pourquoi kasi na kuna epai Paul alobi na biso tovanda nie pourquoi tovandi nie te me tozwi ba micro eloko ezo manke biso mate ya nzambe eza mpona baafricain te parce que si je comprends bien on dirait bandeko na biso mingi bayaka oteyaka baafricain bacongolais surtout yes baye bateyi na lingala bateyi bacongolais non nzambe aza nzambe mokili mobimba message okopesa na congolais faut tikuna na Chine bazwango message okopesa na congolais il faut tikuna na Amazonie bazwango parce que biloko mususu yo kopekisa le mususu kosim na kolata mais attends tango nzambe aloba kolata na lobi na biso ka ba congolais te pona maputa na biso mais ndenge ndeko na nga uti développer nzambe alingi ke lateli na biso ezala bokeseni na mwasi oyo aza na mokili nzoto na biso ebombama vraiment nalingaka version ya lingala vraiment ma sœur okokoloba nanu 9 wana te na lingala
na 10. 9 na 10, hein? Soit na 9. Attends. 9 balobi yango ezotali na kombo na Yesu basi Amen. mpe ndenge moko nalingi balata na ndenge ebongi na ndenge ya malonga kasi na lofundu te balekisa ndelo te na kokangisa suki balobi kolekisa ndelo te donc tokokanga me tolekisa ndelo te kosalela extravagance te. batika kolata biloko ya or. Merci. Sorry mama. Batika kolata biloko ya or to mayaka to bilamba ya talo mingi. Amen. Amen. Alors, kolekisa il faut toyebaka ke texte oyo contexte nango eza nini. Quand apôtre Paul azali koloba ezalaki na contexte nini. C'est ça. Apôtre Paul il parlait dans une église. Et dans cette église là, il y avait bazaki na manière mobo ya kosalela. Il faut toyeba aussi dans le passé na époque oyo tozozwa lelo parce que lelo boyo ezape ya biso. Basi bazalaki omoni so bokangisi suki bakamati na basuka ya basuki ndenge toloba lelo rasta me na basuki na bango bacheche bamayaka bacheche babiloko bache totanga zotambola ozoka kaka bakekeke ozoka batia babi faut zonga katokendo tala ta à l'époque comment les femmes s'habillaient. C'est ça. Bango bazali kolata même bilamba na bango faut yokaka mwa makelele ya ba oro yo etiembeli na bilamba basuki moko trop extravagance. Et l'apôtre azalaki koloba na basi wana mbokesene zala parce que basi yo bazali kosala bongo bazalaki mingi basi yo baya basi libre. Yango apôtre ngai komonisa bokesene zala po suki eza ya bakongole te suki eza ya baafricain te baegyptien bazalaki na basuki bakanga mabo ya bamboka misusu kuna na ebandeli ya mokili ya tata nzambe bazalaki na basuki ya kopanisa yango ozomona tresse ebandeli awa te batresse ozonga boye oyoka tresse. Alors soki nalobi nasala brève elakisi nini tokoki tokangisa na biso suki mais suki ya simple suki oyo eza teke bato ntango leki boye bato nyonso baluli mitu bazotala yo ozomona parce que lelo na olanda na kati ya kokangisa suki bakomi yo soki eza noanie ye awa eza mabe il faut ezala boye il faut ezala mais comment bana nzambe bakomi kovivre na kobanga et pourtant l'évangile na biso eza ya kobangisa te. Non. Bon. Yesu apesi biso évangile ya kobangisa te yango lelo oyo soki tokoki kodevelope makambo etali neti suki kangisa suki na yo mama kangisa suki na yo mais fais simple eloko nyonso kotia na mutu na nzoto ezala kaka simple oyo ekoya kotungisa nango te bato bakomotala même so tolobi likambo ya baperi. C'est ça. baperike mosusu tokomona moto aza mwindu bwano alokola nga atie perike ya pembe ya blonde. Bon. Soki apesi mokongo yo ozokanisa modele ntango akotala boye na perike na nzoto ekokani te. omoni epai ezokoma lisumu donc wana mpenza ezolakisa moto akokorige nzambe. okamati perike ya bleu oti okamati pe epi biloko nisama kaka c'est vrai l'Afrique parce que mundele awa akoloraka na ye suki na ye na bacouleur na bango na bakarnaval siko biso lokola tozwaka ndambo te fo tozwa mobimba mpe tobakisi ya biso ale tomemi yango epa na biso. Alors ngai
intervenir moke na yango ke mama akoki akanisa suki na ye kitoko ndenge ndeko na biso Maria alobi toya liboso ya Nzambe na biso tata na propriété nyonso na beauté nyonso na modestie. Alors quand tokomi na lor oyo naza kobondela mingi na banza masere oyebi ke tozali kopartage yango déjà. Et je crois que Seigneur Saint-Esprit amonaki posa ya na yeba yango apesa ngai Ézéchiel 16. Amen. Non. Amen. Notamment Ézéchiel 16 ans. Ou bien continuer. Nasi sala 9. Alors balobi ne sait pas ni l'or ni perle ni habits somptueux. Na pamboli Nzambe ndeko na biso autai koloba nyonso eza dans la simplicité. Biso moko nde toloba boye peut-être toyebi epai touti. Okotia collier boni na kingo. C'est ça. Okotia bracelet boni na maboko. Mais lelo yo tant to comprendre la simplicité, Sœur Maria Utioloba. Tu mets un tout petit truc na yo, discrétion. Batu ba mona beza akoma na ba vice, azaka boyete. Mais sikoyo nazoyoka pasi na motema moto ya kote ya lobake mutabo zanga lola. Voilà ti vice na litoi. Est-ce que batu bazo peser vraiment croire ya Christ? Christ a koufi na kulusu po na peuple na ye. Sikoyo mwana na ye akozanga lola kwa tielo a litoi. Et pourtant Bible lobi na biso l'argent appartient à notre Père. Alobi na biso que Jésus a na robe à ceinture en or. Bible. Ba couronne na biso trozona ciel eza en or. Na ebiti peut-être beaucoup qui bo yebisangani. Nzambe azwa lokumu na nyonso oyo mama na biso awuti koloba. Ngai nalingi nalanda na liloba oyo mama alobi ke batu balobi bakomi lisusu kotanga na ntina na maputa pe ntina na bilamba. Vraiment eza ya solo. Ngai pe namonaki témoignage wana yaya alobaki yango atunaki nga sumutuna yango ke eske yo okoki kolimbola na ngai natuni mpona nini yaya abi mpona ntina na maputa po balobi maputa lisusu basali badessin maputa wana bolata te parce que ezali ya mabe ezali démoniaque. Nazongisaki yaya Nzambe azwa lokumu apambola yo. Toza bana na Nzambe. Nzambe alobi eloko nyonso o mwana na Nzambe asimbi na maboko na ye eza deja ya kopambolama, eza beni. Ate ezalaki na eloko nini nyonso ezali nini sans effet au nom de Jésus-Christ, parce que oza mwana na Nzambe. Osimba mai, osimba lutu, osimba eloko nyonso osimba, ezala liputa, ezala kitambala, ezala lipapa, ezala kolia. Ate eza grifne tango mwana na Nzambe asimbi eloko na maboko boye esimbami ezingami deja na makila na Yesu Christ. Eza lisusu na nguya moko te. Alors pourquoi bakolobake maputa o ezamba zamba kolata te eza esprit de forêt au nom de Jésus Christ de Nazareth? Pourquoi bango baza kosala? Oyo balobi o esali mwa ba 6 lamba ya 6 wana ba commence ba 6 ezali 664. Ama Jésus Christ de Nazareth te ya biso Nzambe na lola la te lamba mutango kayo simba kyangu na maboko na yo eza lisusu na nguya moko te esezinga makina makila na Yesu Christ zala na bilamba na yo Nzambe pamboli yo apesi yo. Alors ezali malamu te ndenge uti koloba wana ke biso tokoki kovivre na kobanga te wana ezali mangungu ya Satan azali koya mpona kodétruire pe kodistraire bana na Nzambe. Tandis que Nzambe alobi bongo te. Soki Nzambe alobaki bon, pourquoi peseki mayele epai na bango basala po ete tozipaka banzoto na biso? Pourquoi? Jamais yango Nzambe azosenga biso bana na Nzambe tozala na discernement, ma connaissance, ma sagesse,
parce que oyo bazali koya pona ko détruire eza normal te depuis longtemps banda tobotama tina bambulo tokomi bilamba na bamama na biso balata yango bakoko na biso balata yango esala bango eloko te kosala kaka na ntango tokomi kokende na ntango suka mama bozonga nsima ko tozokende wapi mpona ntina na liloba na nzambe nyonso oyo apocalypse aloba yango eza kokokisama ke na ntango asuka bato ebele bakobima me bazali ya ngai te. Amen. Eza ya ngai te. Nzambe esa ayebisi biso nyonso eza na kati ya Biblia. Amen, amen. Bango moko tala le oyo elata Jésus Christ, tala sandal ya cuir le mama bana na nzambe nzambe alobi biloko nyonso ezali ya biso apesa biso alors esengeli tolata nyonso me ndenge towuti koloba na nini wana kolekisa te yeba lolenge kolatela yango nzambe azali kopambola biso nzambe apambolaka alobi senganga na kopesa yo bete na kofungolela yo luka okozwa ntango apesi yo mosala nzambe apamboli yo yebisanga okotika mapamboli wana nzambe apesi yo me alobi kozala nango na orgueil te kozala nango na lufundu te epuis ede oyo bazanga babola babana etike ede ezali bénédiction mpona biso. Alors eloko wana ngai mama Patricia nga naza na elamba na nga na kolata parce que sesimbama na makila na Yesu Kristo. Alléluia. Kaka ndenge ndeko na ngai outi koluba évangile na biso bandeko na biso bakoyoka message oyo évangile na biso eza ya kobangisa bato te. Prophétie pe eza te po mutu azala ya kobanga ezalaka po mutu azala exhorte azala édifié. Maintenant oyo nyonso bato bakomi obenga mama est-ce que tosala boye te tosala boye te. Alors il faut toyeba que ndenge Bible lobi na biso ndenge ndeko na ngai Maria uti koloba pe ndenge tozo partager bana nzambe il faut bakota aussi na eloko babengi la méditation de la parole de Dieu afin que Saint-Esprit a révélé na kati ya Biblia tanga parole de Dieu te bazo zelaka bateye balobeli ye apeli ya zui sans à vérifier que est-ce que vraiment Dieu iyo koki kozwa conviction mutu mususu te yango omona bato mususu lelo asali 2 mois kokine suta kati okoyo mema lisumu pamba zelo ozala convaincu par le Saint-Esprit. C'est ça. Même ngai nde na oloba la bino boyi biso nyonso to ngai yo ndenge na kota na eloko wana te ndeko azwaki azwi alobi tout ça ndenge kovanda na bimi attends je suis servant de Dieu, il faut que je me mette à part avec mon Dieu. Ça. Et c'est là où Saint-Esprit me révèle et pas na bino bana nga na likeli bino na français balobi la simplicité na 9 là balobi dans la simplicité verset msuna ngo pembeni batie dans la simplicité. Donc epeki sameli bisote mais c'est pourquoi balobi na biso il faut pas les habits dans la awalobi les perles et ni les habits somptueux. C'est-à-dire que la zomon c'est biso biloko eleki na likolo donc parce que ceux qui ont commis bilamba somptueux, donc c'est des choses déjà qui vont te coûter cher et pourtant bon wana eza batu mingi faut sauver okoki kotindela mwa ba orphelin soki eleki yo mingi olati simple maintenant biso sœur nanga Marie sœur nanga Geneviève bana nzambe bakoti kobanga oko comprendre te et puis soki ba sœur wana baza kote ya makambo na bango wana tala ba vue et ba vue wana siko bato nyonso wana bakoti kobanga et pourtant moi j'ai compris que eza na bato musu ba oyo ya kolobela biso makambo eza makambo oyo kolo olobela ye si kola lobela ye ya yo pesa mpamba siko yaka mati aye kopesa ngo bato nyonso
yango na teyaki une fois na chaîne na biso ya HP Media. C'est bien ba serbote ya biso, mais bo pesa biso yango na témoignage na bino. Parce que yo moko fo yeba nano avoya ko yebisa biso to la bolata pantalon te. Bolata ba bijoux et tout. Comment toi tu les portais? Parce que peut-être yo zai ko latelango mabe, yango kolo aye oyebisa yo na lingi ona ba biloko wana te. Mais yo ko yo ko tsango na ba sœur nyonso te. Parce que sœur moso pe fois de révélation en ça. Soka yo kika ya yo akubanda lelo lobi atiki. Yango to te ba na nzambe. Pas comme ko vivre la méditation la parole de Dieu na prière. Non mais balingi loko wana te balingi kotanga Bible te bana nzambe balingi te yango no moni na ba mangomba soki balobika amen amen passer azoksi amen ayebi te so passer la vie solo soki akosi soki ndenge nini. Donc moi mokeli susu po to ya ko chiter na biso na Ezekiel yango na lingaki vraiment to tomboli yango bien po ba ndeko na biso bayeba ke baza la kubanga te. Bazaba na nzambe bazwa conviction que oza na liputa na yo parce que Bible lobi na biso tout est sanctifié. Alobi manger acheter tout ce qui se vend au marché. Abi tout est sanctifié par la parole et la prière, par la parole de Dieu et la prière. Ce que sombi liputa na yo yo sepe nango po couleur nango eza kitoko tout oye nango na ndako obondeli na kombo na Yesu Messi ape olati yango na kombo na Yesu Messi esali yo bote na yo. Otika pekisa makambo elobi Sœur Marie ba mama ba koko na biso balataki maputa wana ba yaki bazali kolata kitoko bakangi maputa na yemi bale et tout. Maintenant na maputa nde soki toye koloba ki elateli mosusu ya ba maputa nazomona na ba feti o ba créer ba feti ya baleli nini soki ya ba feti ya ba mama soki elateli mosusu ya liputa mama na soni liputa moko mutaza beni na sima nzamba pambola e na sima yesu kwa lati liputa moko siko alati romo mokusa sali romo aveli boso et tout. Donc wana nde tokoki to te yako zomona mengana koyana nga kopekisa mutu te alata liputa te zwa liputa na mingi mandeko na boyebi ke mingi ba yebisa ba babwaka maputa bazwi pe maputa babwaki ma sœur Marie mingi babwaki maputa yango na suki na ngai vraiment nzamba apambola yo ndeko na ngai vraiment nazosuni kaka na 10 awa oyo bandeko bazokomprendre nanu te batangaka Bible mpe batangaka te po to ntango otangi okoyeba bakomaki bien na 10 awa bakomi bien kasi bapesa nzoto na bango kilo na misala na bango ya malamu ndenge bongi na basi oyo balobaka ete batosaka nzambe ntango toyebi totosaka nzambe sikoyo na ngai nayeba batangaka mpe batangaka te ndenge outi oloba natalaki filme wana reketaki makolo nyonso libanda bapesa bango nzoto minene liputa ndenge tolata yango mobimba bakomokata yango na katikati po fe ezala mokuse nalobi bato wana nayebi te babima wapi bazokosaka mokili yango eza ya bango. Tango yo tali oyoki na mawa vime eza pasi yango bandeko na nga bakoyoka makambo oyo ndenge mama Patrice alobi mama Maria boyebaka tokobanga eloko te nyonso epesamela biso nzambe ye moko asalaki mokili asengaka aide na mutu te nzambe ye moko asali mokili na liloba akeli eloko nyonso na se toye koyeba ke monguna ye kotia po abebisa ndenge asili kobebisa lelo bamama elateli komi mabe me mokanda nzambe libongo te tobanga nde nzambe namoni bamama atongisi libaya mokongo nyonso libanda toyo nyonso libanda epuis azosepela eza mawa mpe pasi tobanga nde nzambe Bible ekomi kitoko eza claire ebombi eloko te surtout baoyo babi bandimela nzambe biso tondimeli nzambe tolakisa exemple tokozala nde mona bapakano te mopakano akoya pai na biso ndenge nini ntango azomona bizali oyo tokoma koafishe mingi bakoma batala bango bayi basambe meta ndenge bazali
obimi na nzela yo mama munene nzoto minene olati kolan est-ce que kolan penza eza bien pour la mama la tango bango ba mikolo mboka oyo toyekuta na malili oyo babangaka nzambe ata na malili okomona ekra na jupe na ye mais lelo kola ya kolan oyo eza mpe ebomba malili otie na se ekomi kolatama bandeko basir bandeko bamama balobi tolata kasi na malonga tolata malonga donc tolata biso kitoko kasi na lofundu te yango moi lelo oyo kolata lelo komi ya lofundu mpo eza ya nzambe te euti soki olati elamba olingi bamona yo obandi otondi lofundu oza na fete fo telema okoki kovanda te mpo bakomona bilamba olati te bandeko na ngai eza vanité de vanité tozangi mayele nalobaka toujours tozalaka bana tokoyi tokomi bamama lobi tokotika mokili okende oloba nini liboso ya nzambe ntanga kotuna yo ntanga kite oyokaki te ekosala nini lelo osala lofundu me lobi ozala susu te epai ekutu bakotio bilamba koyeba na yo te me tozokomprendre eloko te bandeko na ngai tozongela liloba na nzambe totika biloko oyo demo asali mpona kodétruire bana na nzambe asa yebi ntango na ye sekomi pene alingi kokende ye moko te bana na nzambe boya bozokisa koyokisa satana soni toyebiseke tokomprendre mayele no mabe okende yo moko yango oyo nyonso bakomi komoma na buku na bomoi bango bazali kozonga na bango mingi mpe babwaki bazongi eza esengo mingi yo mama yo ndeko oyo pesi biloko nyonso mokongo nzambe apambola bino bisika bokoyokela mateya ya bandeko na bino oyo molimo atie kati na biso na pokwa lelo mama Marie mama Patricia nzambe apambola na partage ya lelo ambolobi ya bakolan nazongeli yango na likambo ya pantalon nzambe asala biso grâce prochainement tomeka kopartage ntango balobi mwasi akolata bilamba ya bana mibali te seigneur asala biso ngolu wana me nalingi naloba boye eza bamateya mosusu nalandaki balobi ata biso na poto awa kotia pantalon te ata malili ezali etu nazoconteste te mais pantalon eza pantalon na pantalon ngai nalataka pantalon mais loko na ngai likolo eyaka koyanga tina genou donc nzoto na ngai ata kote moko kutu te moto bando mesure dai na ngai euti wapi ezongi wa parce que oyo eza likolo na ngai eza oyo babengi tunique c'est demi robe donc eyeti na bagenou parce que biso malilo il faut bato bacomprendre ntango baopesa bamate malilo ezosala na bamboka oyo ya poto eza bamalilo etokoya kosakana nango parce que bible elobi notre corps eza temple ya nzambe temple ya saint-esprit alobi oyo akodétruire le temple de dieu nzambe aodétruire sikoyo yokamati lokola balobaki kolata pantalon te olati robe apamba na malilo esalaka awa okangami na arrêt ya bus soki okozwa bus soki oketika bana na classe mais ozomona te que ce manque d'intelligence là ozwi pantalon balobi ntango baoloba pantalon oyo bango bateyaka j'ai compris que eza bapantalon bato balataka ekangi ye nzoto bongo akamati mo eloko ya mokusi atie likolo donc bazomona nsima nyonso dessin na ya liboso ti nsima là je condamne. Je suis pas d'accord avec bato baza ko se comporter bon même na kati ya bamatonga otala bandeko balati ba pantalon akamati t-shirt na kotisi na kati bongo bapambola ye na nsima donc olobi me toza wapi wana nde vraiment jetika mpona boyi akama babiloko wana mais mpona koteya bandeko na biso soki olati nazo exemple babubu mosusu tosombaka oyo tolataka olati bubu robe nango eyeti na bagenou ya solo mpenza ndeko okota lola te mpona yango non donc faut tozala na discernement pantalon oyo yo kolata eza pantalon nanu en tout cas mpona biso na malili eprotégeaka quand même il faut toloba clair eprotégeaka olati pantalon okamati eloko na yo ya molai eyeti na bagenou soki mpe kodouble so bagenou eyeti na bacheville kaka yo soki kokweya kuna na makolo kaka yo
mais epekisa meli biso lati pantalon okamati mo eloko ya mokuse otie na tolo wana nde mabe. Donc moi yango nalingaki moi chez moi. Amen. Merci beaucoup. Amen. Nga nalingaki kobakisa place yo lobelaki ke batangaka Bible te. Mondimi esengeli ozala lokola mondimi ya beri. Parce que mondimi ya beri tango baza kote ya bango baza ko vérifier parole wana soki ezali yango bien ezali yango te. Ya mibale ndenge uti koloba wana ya solo toyebi lolenge ni tokoki koloba lisusu te mais tozala kaka sage soki bandeko bakolandaka mateye bakoyokaka bakontrolaka parce que ezali malamu te bana nzambe bazali kobunga mingi kosakana kutu te distraction ekoti mingi vraiment. Donc nzambe asala biso ngolu pe grâce ya munene vraiment que to comprendre ka parole pe to comprendre na discernement na biloko nyonso to uti koloba esika oyo loba mi vraiment to kozana na discernement. Oui, kola ngana sana témoignage to kenda Afrique na conférence mais to tout la prophète quand même aloba tutuna papa biso siko ba yipona pantalon balataka pantalon te mais na misala to salaka ba pesi biso ba teni ezala ba pantalon to bimaka mboka ezala malili mais quand même a permettre bino nzamba yebibino bino bokotika musala te po balobi na bino bolata ba pantalon alors moyebo kende na musala ezate ba Bible le biso ko sali to kolia te kende botia kanzamba yebi pona ni tolata bakona makamnyusto tokolata mboka olivesa malili eza bongo ngabia bon abi nzamba yebi biso parce que la volonté na biso te nzamba yebi ndenge maman Patricia lobi alors c'est mingi pensa et puis na ko témoigner yango lisusu ngako na vanda kana lobi pasteur Marcelo aloba yango alobi yango te témoignage ça ya kitoko. Pasteur Marcelo vraiment aloba yango okolata pantalon na yo e pantalon ekeseni mais olati pantalon ya kitoko kamati chemise na yo ekititi awa ce n'est pas mal alaki sango ezali bien alors to yebite bana na nzambe to comprendre ce que zaki mabe yaza musai na nzambe alingaki koloba mais alobi olati pantalon na yo chemise na yo ti eleki genou ezali malamu mingi. Alors merci beaucoup pour la parole ba mama anga nzamba pambola bino na oyo apesi biso na pokwa na lelo bandeko na biso bozalaka na discernement bobwaka bilamba na bino te bobwaka maputa na bino te oyo nyonso yo simbi na maboko na yo eza scientifique ye na makila na Yesu Kristo. Na ndeka na bakisake en tout cas nzamba za lukumu na poko na lelo tangu tokende tobotami tokende kerasi pona nini tokende kerasi poto yekola te toyeba koma A B C wani kotanga 1 2 3 sikoyo eza même chose lido tozokende na baeglise eloko ni tozozwa kuna dans tout ça toyeba ke batei na biso bazana mokumu na lobi boye tant tozalaka bana mike tobotami tokende kelasi mpona nini po toyekola te toyeba te sikoyo eza lolenge moko lelo l'église ezali po ete ya biso bana na nzambe po toyeba kozwa me lelo bapaster eloko nini bazosala ndenge mama auti oloba akendeki Afrique prophète batuni ya bino eza mabete olata patano po ozokende musala pepi malili eleka makasi ngai moko nalataka patalo mais jamais komona patalo na ngai toujours robe na ngai mulai na ngai kuta elekaka ba genou tellement eza mulai elekaka ba genou ozomona mpona yebi mpona nini naza mwana na nzambe nazokaza toujours tana na wala nazokaza toujours parole ezoya na mutu ozomona. Mais nous tous au na l'église, au tous va passer bateya mateya wana boye na bo okota na église
kutu bavandaka na liboso na bapatron na bango ekangami et puis avandi bien te tamso ba mini jupe alors basa bene bamso basaka na betonga na bango oye na jupe mukuse oye na pantalon kaka na porte bazongisi yo soki bapasteur mpe basali baréunion bayokani basala eloko wana changement kokota eloko wana linga na bakisa yango wana toke nzambe apambola biso okoyo kovanda na nsima eloko kaka mpona kosukisa liteya na biso ya lelo ezali ete bamama kati na Yesu tozala bamodele tozala basi oyo bakobanga Nzambe bakotosa Nzambe elateli na biso elobeli na biso soki tose référé na parole de Dieu ekoimpacte biso etokosala ka volonté ya Nzambe na nyonso wana conseil na inapesaka na biso nyonso ezali tobanga lisumu tokima lisumu po soki olongwe na yo okamati lisumu otie ennemi na yo tokoyeba kaka kotosa liloba na Nzambe ndenge elobi na biso ndenge tokoki tose comporter. Donc voilà ya moke oyo nakokaki kobakisa yango wana mateya ya Nzambe eza mateya kaka ya bakongole te mateya ya Nzambe efo ezala mateya ekoimpacte mokili mobimba parce que Nzambe aza Nzambe ya parti moko boye te atiki kote mosusu Nzambe aza ya biso nyonso. Amen. Donc voilà epai oyo nakokaki na sukisa Nzambe apambola bana na ya basi. Amen, amen, amen. Ya eloko kaka nakobakisa yango oyo soki toyebaka pe te toza kopesa Nzambe na biso mawa asala biso lolenge oyo ye alingelaki biso tozala elingi na ye biso tokoma kofingisa yango toyeba ngo ke Nzambe asala biso kitoko Nzambe asala biso kitoko bandeko na ngai ozala fier ndenge tozali kotala boye esalaka pasi mpe mawa soki toyebaka te tokomaka mabe bandeko vraiment tosuki wana mpona lelo kimia na nkolo ezala na biso tokomi mbala nsima bana EHP bambote na bino tolingi bino mingi na kombo na Yesu. HP Media, la chaîne qui vous édifie.